Dr Alphonse Lumanga. Ba papa, ba mama, partout bozali, monde entier nyonso, esika boza, ata o maladi songolo etelema na vie na yo, o miomi moko boye avanda kanga place ya mwana, o fibrome quelconque, mama, solution ezali. Solution ezali. Kisi wana eza te oo te batindelo nanu place oza place kisi wana eza place osali oa na place epai ya docteur Afonso te. Sterilite oa na place te. Ba mama oyo balelaka te na ba maternite bakoma kolela grace ya Nzambe oyo akitisa mayele epai ya papa Afonso. Misu na nga moko temoin. Docteur Afonso est egal à traitement, guerison, Temoignage avec Jesus Christ. Bobosana te, maladi nionso oyo etungisaka biso eza esprit. Docteur Afonso azo traiter na bonzambe po alonga ba esprits wana. L'agence d'export et d'import Michulu Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour la artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo Raf Ngindu Boga. En tout cas, félicitations, merci Sito et Oumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Mesdames et messieurs, bonjour. Merci de rester sur Congo Promo Télévision dans cette émission Excellence présentée par Scotty Kabalou, la justice de la presse à tout seigneur, tout honneur. Là, je vois directement le boss Raf Ngindu, le boss Raf Ngindu depuis Dallas, mais aussi cette émission, elle est réalisée par Cédric, le professeur des élèves. Aujourd'hui, nous avons beaucoup de sujets d'actualité que nous allons évoquer avec mon invité d'aujourd'hui. Bah, sujet ya ebele. Donc c'est une information oyo kala mingi te qui est vraiment vérifiée et puis toza mpenza na ba vérification nyonso. La femme de l'ex-gouverneur de la ville de Kinshasa, donc la femme du sénateur André Kimbuta, il est sous map. Entre autres, qui infraction ezali, usage de faux documents. Mais aussi, il y a une information peu sous qui nous est parvenue quelques minutes avant le début de cette émission, est que Zoé Kabila, après avoir botola Ngoyi Kasanji une maison, oyo apesaki déjà raison à Gabriel Mokia, maintenant c'est le tour de Zoé Kabila. Oyo asombaki lopango moko boye eza ya bapapa ya bamolendo Sakombi, ministre mpe na gouvernement oyo ya Ilunkamba. Et maintenant là, la justice a jugé mieux que ndako wana ezonga na bakolo nango. Donc Zoé mpe babotelelo mpe lopango. Et nous voulons savoir l'analyse d'aujourd'hui et puis ba sujet tellement ebele évoqué tout autour. Justice oyo eza koviser nani? Parce que les gens de FCC sont victimes pour ces derniers temps. Ils ont visé Kabila. Ba ira maman na kinga kati bakanga Kabila. Ou bien faut banana na bato bazana nous tout autour de Kabila. C'est pour cela aujourd'hui je suis avec Imam. Bonjour Imam. Bonjour mon frère. Ezalaka plaisir mingi soki naza liboso na yo na ndenge nasepelaka na professionnalisme na yo na mosala no ya journalisme osalaka. Merci. En tout cas ezali. Plaisir mpo na nga na après-midi ya lelo. Voilà. Na passé na émission na yo. Merci beaucoup. Voilà. Dans le sommaire de cette émission, nous avons évoqué quelques sujets oyo eza vraiment d'actualité. Commençons directement. Toyebi na dossier Ngoy Kasanji, des déguerpissés de la maison qui est actuellement la maison de Gabriel Mokia. Et maintenant, c'est le tour de Zoé Kabila. Oyo ndaku, ba jugé bon que eza ndaku ya ba Molendo Sakombi. Maintenant, c'est le tour de Zoé Kabila. OP, aza pe libanda ya ndaku bandaki kovanda awa na ville province de Kinshasa. Mais nous voulons savoir, est-ce que justice ya mboka na biso ezo viser Kabila? Yango babandi na kokanga na bato baza baproche na ye, les gens qui entourent Kabila, les gens de FCC, ou bien justice ya kaka le slogan "le peuple d'abord", ou bien d'une justice ou balaba, c'est quoi encore le slogan? Justice à double vitesse. Voilà. Ok. Bon, merci na omoni justice ya babi justice élève une nation. État de droit yango wana, état de droit. Ozomona soki tolobi aspect justice eza kofaire partie, eza parmi baélément ya état de droit. Il faut tozala na justice moko distributive, justice moko oyo ezotenir compte ya statut ya motu te, justice moko ezotenir compte ya rang social ya motu te. Justice oyo ezali ke soki yo ndenge papa journaliste ozali liboso na ngai boye, osali mbeba, bapesi yo mbano na mbeba oyo osali. Eza te parce que bamoni yo ndenge oza boye, eza yo nde bakopesa mbano te oyo esengeli, bakokende au-delà ou bien bakoki kosala autre chose ke oyo esengeli bapesa yo. Soki bainformation oyo ezopesa ngai, parce que yo oza nde journaliste, oza mieux informé, soki bainformation ya koloba ke pour la seconde fois, non seulement barendre injustice epai ya motu, mais barendre justice na dossier oyo ezalaki moto azalaki lésé na badroit na ye. Oyebi eloko oyo etali babien ya mowei, moto soki akufi, entre autres babien atika eza baimmeuble oyo atikaka. Imaginez vous que dossier ozoloba lelo ya gouverneur ya Tanganyika eke bazwi ndako oyo abandaki kovanda, bapesi yango excellence Molendo Sakombi oyo azali ministre ya affaires foncières. Affaires foncières. Soki ke ezalaki babien ya papa oyo ya bango abotaka bango, atikaka bango na babien wana, seke ezali parmi babien oyo babengaka yango inaliénable, ezali babien oyo ezali de droit ya bango en tant que bana na ye oyo batikalaki na katikati ya mokili. Par conséquent, bazalaki censé badéfendre honneur ya papa. Nazali victime ya dossier ozoloba wana. Dossier ya lopangu, naza parmi bavictime oyo soki toyebi ke tosala liste, nakozala mpe parmi bavictime oyo ke bien papa atika, mais bakata yango, bamorcela yango contre même gré ya bana biso, bana baya droit ya parcelle wana. Donc cela veut dire que au jour d'aujourd'hui, ngai nakoloba ke c'est une victoire ya famille Molendo Sakombi. C'est vraiment une très grande victoire. Même papa esika aza kuna na kati ya cimetière, soki ayoki ke babien wana ya bana na ye barécupérer yango na nsima epai ya bayan droit, moi je crois que ezali honneur. Mais pourquoi bandako wana tout bakomi korécupérer kaka na temps ya Fatshi? Est ce que c'était des dossiers oyo bamagistrat déjà oyo barendaki déjà justice, mais l'application du jugement ezalaki nde esalamaki te, ou bien eza badossier kaka ke non, tellement bato ya Kabila bien ya Fatshi Tshisekedi bakoti lelo nde bakomi kofaire nuire na bato ya FCC? Eza question ya nuisance te, mon frère. Omoni droit, eloko babengi droit ya moto etikalaka kaka droit. Lelo ata Kabila, droit ezalaki te. Bon te, nalobi soki ezali Justice ezalaki te. Eloko ya moto etikalaka eloko ya moto. Justice ezalaki nango na époque ya Kabila, mais il faut tala sikoyo moto azalaki na kati ya dossier wana oyo yo otangi ya lopango ya bato, azalaki ndani na république euti oleka. Il faut tia ye na statut oyo azalaki nango wana, parce que tokoki koloba te eza na makambo ebele elekaki na nkombo oyo otangaki wana. Tokoloba te, mais na contexte ya mboka ntango ezalaki na époque. Mais lelo oyo tokomi na yo moko obengi yango état de droit, hein? Tozoboya oyo babengaki, obengaki yo moko na monoko nobike justice à double vitesse, c'est-à-dire que justice ezali taillé sur mesure. Soki ezali yo État de droit, bato FCC baloba yango justice seulement pour les autres. Non. Pour nuire les uns. Non, eza justice ya konuire te. Bongo soki sikoyo bango babandaki kosala bato bainjustice à l'époque et que lelo bazorendre bato na justice, cela veut dire que quelque part nga azo comprendre ke eza nango kaka justice orandi au nom ya bato bazalaki na droit na bango. Nayebisi yo ke naza parmi bavictime ya makambo wana. Mpo na nini? Na république wana, na république oyo tozalaki liboso. Ezalaki na justice oyo oyebi. Bandaki kokondane bato, bandaki kopesa bato basanction oyo kutu bazomérite te, c'est parce que bazalaki bafaible. Mais tokomi na république oyo lelo oyo Fatshi azobaka état de droit, c'est-à-dire quoi? Justice oyo ke moto tu azali égal devant la loi. Yo ozala ministre, yo ozala PDG, yo ozala général, yo ozala colonel, mais soki toza devant justice, bakati bazuzi bango bakata ya mibeko, bapesaka bato basanction, bambano par rapport ya makambo oyo tosalaka. Bakotala bapete na yo te, bakotala statut te. Bakotala statut te. Un état de droit, slogan oyo ezali ya président de la République Fatshi Béton. Mais lelo oyo mpe toyoki ke mwana ya Ngoi Kasanji, parce que c'est vraiment aussi une actualité, oyo azalaki atenaki bapropos moko horrible à l'égard ya première dame de la République, mama Denise Nyakeru Tshisekedi. Ben, toyokaki asali sous vidéo, asengaki baexcuse, et puis comme si la maman avait aussi pardonné. Mais la justice lelo bakangi mwana wana, mwana ya Kasanji mpe nde aza wana, aza na boloko contre ya makambo oyo tu ezo elekaki wana, bapropos atenaki. Mais tozongi lisusu kaka na même question de départ, mais tofungola yango lisusu: soki justice ya mboka na biso ezomonaki Kabila asalaki mabe, pourquoi pas kokanga Kabila ye moko? Okangi nanu Kabila ye moko et puis bato na ye, justice ekoya nango par après. Mais mwana Ngai Kasanji, babotoli Zoe lopangu, babotoli Kasanji lopangu, tout ça, tomomona mpe justice yango ekomi un couteau à double tranchant, ezonuire kaka bamisusu, nuisance susu tozongi wana. Bon, ngai nazomona lien nini te ezali na contexte ya oyo ke ngai ndeko na yo nabotoli moto lopango. Yo oza mokonzi ti. Ngai nabotoli moto lopango, peut-être sous influence na yo, parce que yo oza mokonzi. Nazwi lopango wana, nakomisi yango ya ngai, bien na ngai. Eke lelo oyo toke na justice, mokolo lopango oyo ngai nabotolaki sous influence na yo, arécupéré lopango wana ya ye ou bien eloko oyo ya ye oyo ngai nabotolaki. En quoi est-ce que ekozala lié na yo? Eza lié na président honoraire te. Ngai namoni bato bazosala amalgame, c'est-à-dire quoi? Bato oyo tu basalaka babevue, bato oyo tu bapozaka baacte répréhensible na époque oyo ke peut-être sous influence ya ke koloba ke no président honoraire ntango azalaki, ngai nazali ndeko na ye, ngai nazali leki na ye, ngai nazali proche na ye, pose acte boye. République baye yango. Ah oui, pour que na bénéficier sous influence ya ndeko na ngai aza wana, bakosala ngai eloko te. Mais ntango ndeko aza lisusu te, ndeko apemi na ye, aza na repos, c'est un repos mérité. Ozomona ntango tozotanga bakombo na ye na moto akendeki kovanda repos, c'est comme si bozosongisa toujours na kati ya baactivité au moment ye aza na activité, eza aza libanda. En quoi est-ce que aza na bozali baactivité te, mais quand même il est l'autorité morale. Autorité morale oyo ya parti. Ya parti bien, ya nini, ya plateforme eza na 65 ya nini, ya gérance, ya gestion ya mboka na biso lelo. C'est pas grave, mais signature ezaka moko. Oyebi moto aza koengage lelo Mais ils sont en République na biso. coalition quand même. Te, nayebi signature ezaka moko. Jamais président Fatshi lelo so alingi asigné document, akotuna aval na ye te, akosigne ye moko en âme et conscience et puis en toute liberté. Donc cela veut dire que totika amalgame wana, tolie te makambo oyo biso osalaka na république ntango président honoraire azalaki, makambo tu tosalaki ya bamabe, topoza baacte ya mabe, hein? Tobeta bato, tobotola bato basi, tobotola bato babien, tobotola bato biloko, tobotola bato mapango, parce que tozalaki sous influence na ye. Lui-même ne savait pas. Ne vous en faites pas. Omoni président de la République, hein, makambo mingi biso osalaka na komona, peut-être yayebi yango te, hein. Bato bazoutiliser kaka komona influence ne, peut-être il n'a rien à voir avec ça. Mais bato bazoposer baacte, cela veut dire que oyo tu biso tosalaki, salaire oyo tozomérite lelo kaka yango wana. Oyiba ye lopanga moto, préparé déjà bakobotola yo. Obotolaki lopanga moto, préparé déjà bakobotola yo. Ozwaki babien ya moto, oliaki, bakobotola. Odefaki mbongo moto boye ofuta, bakobotola yo. Okendaki na FPI, je crois, fond mpona promotion ya industrie. Odefaka mbongo kuna, oboya kozongisa sous influence, parce que Bata FCC, bango baboma FPI. Yebaka ke okofuta mbongo wana. Tokomi na état de droit, bakolandela yo. Inspecteur général ya finance déjà aza en activité, aza en action. Biens nyonso tu ya l'État oyo obomba, mbongo to olia, okozongisa na caisse. Ça n'a rien à voir avec président honoraire, aza même pas na makambo wana. Eloko moko bazoluka te, baatteindre te. Yo oyibaki lopango, ye moto atilaki oyiba lopango. Bato bazolanda biso mwa pasi. Comment université ya Genève elokwa ISTA eke na Angleterre, ke koorganiser forum mpo na gestion publique na kati ya Angleterre? ISTA yama moto omona lelo. Est ce que biso bacongolais toza incapable ya kogérer baproblème na biso, ya baproblème moko boye congolo congolaise? Oui, médiation ekoki kozala, mais université. Ya université oyo toyebi ke eza mosusu ya université moko boye, ya mboka moko boye. C'est même pas une institution, c'est même pas le gouvernement de ce pays là mais université ya Genève eye oyo bato ya Lamuka na bato mosusu ya opposition bapesi bango mbando, pouvoir ye wana ya koorganiser forum monene oyo eza très important sur les réformes électorales na mboka na biso. Omoni te ke eza eloko moko de normal te? Bon, ngai namoni yango eza nango mpenza mpenza eloko oyo tokoki kodécrier mpenza mpenza te. Napesi yo exemple. Omoni, biso tolobaka toujours na mboka na biso, makambo to eza extraverti. Même économie na biso eza extraverti, tout vient de l'extérieur, nyonso euta na libanda. Napesi yo exemple, nazopousser yo réflexion no mosika. Napesi yo exemple, nalobi boye: omoni bascientifique na biso nyonso, baprofesseur nyonso ya université, yo, je crois que oza intellectuel, otanga université. Ntango professeur azokota premier jour na kati ya auditoire, aza kose présenter, alobaka nini? «Je suis docteur en thèse na wapi?» Soit na Belgique, soit na France, soit na Sorbonne, etc., soit na États-Unis. Osoka mutu moko alobi noki naza professeur, naza docteur ou bien professeur nasisa na Kisangani ou bien na université na Il faut rappeler aussi yango oyo. Les directeurs de cabinet oyo aza monsieur Vital Kamerhe, aza Ce sont des cas rares. Ah, Ce sont des cas rares. Made in Kinshasa kuna na nini kuna. Omoni ke oza na difficulté même ya kobimisa professeur moko asisa na mboka na biso. Obimisaka moko, oza na difficulté. So obibakisi ya mibale, oza bloqué. Ya misato, peut-être okende te. Nangi naloba nini? Même na niveau réflexion, même na niveau réflexion ezosalama na katikati ya mboka na biso, omona nyonso ezali kaka extraverti. Baprofesseur oyo baye wana, même Bob, je crois que comme on est Bob, hein, professeur oyo aye na bato ya Liège, université ya Liège, je crois, oyo aye na bango, aza wapi? Azaka atangisaka kuna. Ozoyoka? Cela veut dire que biso, réflexion na biso ezaka tourner vers l'extérieur. Baye koappuyer biso. Mobutu ayebisaka biso retour vers l'authenticité. Authenticité wana ezaka nango histoire, mon frère. Etikala histoire, c'est dans l'histoire. Tobosana biloko wana. Biso nationalisme. Mon frère, pourquoi nationalisme, pas problèmes, oui. Retour à l'authenticité ou bien recours à l'authenticité oyo Mobutu alobaka ou bien nani, Mzee alobaka, okobeta diama bila okobeta. Omoni diama oyo baproduisaka soit na Miba, soit na est ya mboka, okobeta yango bile na mabele, okotransforme yango wapi? Zwa diamant, sala yango bijou, sala yango objet de valeur olata. Arrêtons d'espérer à nos sols, voyons voir le sous-sol de notre pays plutôt. Totika sous-sol, tomona nde sol. Oyebi ke mboka mpe tovandi ya tokobwaka mpe nzete mpe ya mosusu mokokola manga, tozongi après 2 jours ya émission, tomoni yango ekomokola. Non, c'est pas grave. Pourquoi tomona biloko wana? C'est pas grave. Soki ndenge nayebisa yo, eza mpo nazoyebisa yo ke réflexion oyo bascientifique, parce que bazobenga une réflexion scientifique, baboyi même bamema yango na cadre, na contexte moko politique. Babi c'est une réflexion scientifique oyo bato ya Lamuka na Église catholique na ECC na une partie ya opposition bainvite bango mpo baya cogiter, baya koréfléchir autour ya réforme électorale. Malgré FCC na CACH baboyi na bango. Vous êtes au courant, ça je sais. Liboso yaki FCC, CACH kutu aye nde na retard, aye kocomprendre ke non, ça eza kotala biso te. Napesi yo idée, oyebi ke même Lutundula na Sesanga, bahonorable na mibale, baza na baprojet ya réforme na bango, ya réflexion sur réforme ya nini, ya loi électorale. Basalaki déjà baréflexion na bango. Cela veut dire que quelque part, même biso communauté islamique, même na niveau na biso, comme tozalaka, toza kolinga to participer na gestion ya mboka, tozonga to participer, disons, na épanouissement ya mboka, tozo préparer mpe réflexion na biso sur réforme ya loi électorale. Cela veut dire que eloko oyo koapporter un plus na façon ya komona makambo epai ya bacongolais, même si euti extérieur, moi je ne vois pas pourquoi est-ce que biso tokoki korecuser yango, parce que tokoki kovivre en vase clos te. Mondialisation eza déjà même na niveau ya science. En tout cas, il faut to accepter que des professeurs ya université ya Liège baya baaccompagner biso na réflexion. Mais cela ne veut pas dire que réflexion na bango, mais barésolution ya forum oyo basali ekozala opposable na bainstitution ya mboka, non. Parce que so otali contexte bien, cadre oyo bango baza koréfléchir, baza kocogiter, ezali cadre moko légal te, eza cadre moko institutionnel te, ce n'est même pas reconnu na bastructure ya mboka. Donc cela veut dire que quelque part, c'est une réflexion libre. Est-ce que dans ce forum là, vous, la communauté civile, na kemingi koto ba musulman, est-ce que vous êtes aussi invité? Non, nous ne sommes pas invités na cadre ya forum wana, na cadre de réflexion na sur réforme verras, les gens de ya loi FCC sont là, électorale. Les gens des catholiques sont là. Non, ils sont là, c'est parce que ils étaient invités. Ils étaient invités. Moni biso. Et pourquoi? Biso to prend toujours neutralité na biso. Qu'on s'est posé la question de savoir pourquoi seulement invité catholique. Pour autant, les autres, on a émission précédente, qu'il y a au moins 1 million de musulmans. 10 millions. 10 millions de musulmans na kati ya mboka République démocratique du Congo. Déjà bowa déjà eloko moko ya monene, bota religion moko bo eza na représentatif ya monene. Pourquoi pas toujours bopesa bino confiance wana, peut-être na ba biloko ba réforme wana, inviter aussi les musulmans, les écouter aussi? Bon, oh, c'est ça, c'est là où le bât blesse. Hein. Moni, c'est là où le bât blesse. Parce que lelo soki Lamuka, hein, Lamuka na une partie ya ba scientifique bauti na université à Liège, ba organiser un forum, hein, ou bien un cadre ya réflexion autour ya loi électorale. Or loi électorale wana ezali eloko oyo biso bacongolais nde tokosala. Lelo s'il faudra kovote, biso mpe bamusulman tokovote. Nous sommes 10 millions. Je vous dis sincèrement que nous, les musulmans, nous sommes 10 millions. Là, c'est une estimation. Est-ce que on ne peut- C'est une Par rapport à la estimation. mosquée, Évidemment, Bosala en Penda. statistique, on parle toujours en termes d'estimation. Hein, on ne peut pas donner un chiffre exact. Exact. Nakopesa lelo tozali 1 million, mais après bana 100 babotami na cadre ba musulmans. Ils doivent être comptabilisés parmi le nombre wana. Donc yango babi ke na statistique baloba toujours en termes d'estimation. Donc estimativement, tolobi ke tozali 10 millions de musulmans en République démocratique du Congo. Ce qui n'est pas une minorité simple ou bien à négliger. C'est une minorité significative. Cela veut dire quoi? Na cadre de réflexion oyo bazomene wana, il aurait fallu ceci par Lamuka ou bien ECC ou bien Église catholique, comme tokutana bango na cadre ya concertation oyo babengi yango baconfession religieuse. Na cadre ya baconfession, ils pouvaient aussi nous associer. Les deux là, ils pouvaient nous associer à cette réflexion. Ceux qui peut-être te recusaient, là ça va. Vous êtes posé des Mais questions de savoir pourquoi pas bah, inviter bino. Maintenant eloko wana, le fait que bainvite biso te na réflexion wana, eza kopesa mpe ke réflexion wana ezala inclusive te. Inclusive te, c'est-à-dire quoi? Et rassembler nini, position ya bato nyonso te. Ekozalaka une partie ya bato nde bakoréfléchir, et puis so baréfléchir esili, bakobanda kotelenga nango boye, ekozala yango même pas na consentement ya bato nyonso. C'est ce qui est mauvais, c'est ce que nous avons toujours déploré. Biso bamusulman, on ne peut pas venir quémander, parce que nous, na cadre ya mboka oyo, tozali parmi les confessions religieuses oyo l'État yebi, oyo baza bapartenaire ya l'État privilégié. Tokokemande invitation te kita. Baomona mpe bino mona ngola mpe ya kokabwana, baoinvite banani? Non, kokabwana wana, kokabwana c'est fait à dessein. Kokabwana ya communauté islamique, c'est fait à dessein. Je vous dis sincèrement que c'est fait à dessein. Eza kokaba moko na koloba bango eza caricaturé. Eza kaka bato balingi bakotisa na mito ya bato que les musulmans sont divisés. On est divisé autour de quoi? Parce que Des il faut intérêts peut-être, non? Oui, ok. Bah, Il faut intérêt comprendre personnel, bien intérêt à un groupe, à un individu. Il faut comprendre que s'il y a division, j'aimerais d'abord que cette division soit au niveau de la foi. Quand je parle de la foi, c'est-à-dire de notre conviction par rapport à Nzambe na biso tosambelaka. Est-ce que na niveau ya kosambela Nzambe na biso, il y a division? Il y a pas de division na point wana. Mais soki bato bawe nga na yo tokufeli mwasi, soki nga na yo tokufeli mbongo, defisa nga na boyo futa nyongo, ata tokabwani wana, eza c'est superficiel, mon frère. Eza pona mokili. Mais nayebi soki ba musulmans, tous les musulmans sont unis autour ya Nzambe na bango moko. Yango omona ke ntango tosambelaka, biso to totalaka direction moko. Okomona jamais babake no badivise, bamosusu baotala na mokongo, bamosusu batala liboso. Non, rien, toza unis. Mais sauf que mpo na intérêt na bango, bapolitique, bahomme politique badivise biso d'une manière caricaturée. Je vous dis sincèrement que d'une manière caricaturée, soki kaka baote eloko wana oyo ezopousse bato badivise bango, baintérêt ya pamba, mesquin, baintérêt moko ezanga ntina, oyo eza koapporter même rien na vie na ya mutu. Mais on peut savoir Okokufa votre otiki yango. position par rapport à baforum nde osalama bien, par rapport ya makambo nde ezokende na kati oyo, bino bamusulman, position na bino eza nini? Non, biso contre biso bamusulman mpe mwa batemps ebele. Biso bani, d'ailleurs biso bamusulman tokoki kos'opposer te na eloko oyo eza koapporter kimia na mboka, parce que biso moko tozali bato ya kimia. Soki eloko ezoya na kimia, en tout cas on va soutenir ça. Même énoncé de motif ya constitution ya mboka na biso ezoprône mpe. Bato basolola. S'il y a des problèmes, il faut bato base concerter, bayokana comment est-ce que biso tokoboya eloko ezali reconnu même na constitution ya mboka. C'est-à-dire quoi? On est pour ça, mais sauf que toza ko-insister plus On sait que sur vous reprochez quelque chose. inclusivité. Voilà. Inclusivité. Parce que dans le cas d'espèce, il n'y a pas d'inclusivité, cela veut dire que nous nous opposons à ça. Na forme, du point de vue forme, mais pas fond. Parce que fond, toyebi na makambo ya fond te, mais du point de vue déjà forme, ça pose problème. Soki ezali ka deux confessions religieuses sur 8 nde base pointe kuna, là il y a un problème, mon frère. Sur 8, il y a que deux. Bongo six wana baza wapi? Baza libanda. Sikoyo six ntango botiki bango libanda, ils vont être d'accord avec vous aussi longtemps qu'ils ne sont pas partie prenante. Lelo sikoyo soki balobi, parce que président de la République déjà aza déjà na plus de 2 ans na ye na quelques mois oyo aza nango déjà pendant mandat na ye ya 5 ans, est-ce que il aura au moins un rapport ya représenter un rapport ya représenter Bacongolais, Bacongomani baolanda biso na 5 ans etikali par rapport ya gestion ya mboka lelo? Parce que dans tous les domaines, il y a des blocages. Il aura ses pouvoirs ou bien cette qualité-là ya kotelema devant Bacongolais, parce que ozala na besoin lisusu ya kosala propagande na ye ya 2023. Na ndenge mboka ezokendele, akoprésente mpe quelque chose na Bacongolais na 5 ans, ndenge ozomonela nde mboka ezokendele, parce que blocage ya na niveau nyonso. Bon, wana ozosenga nasala évaluation, nasala Depuis qu'il a commencé jusqu'aujourd'hui. Justement, il y a 2 ans, nasala évaluation ya président. Ba 100 jours eleki, mambo ebele ebele ebele. Et je vous dis, malgré bamotu baotyango kaka na likolo ya COVID-19. Je vous dis, omoni, soki olingi oévalue motu, hein, il faut tala d'abord na contexte nini olingi oévalue ye. Il faut tala contexte olingi oévalue ye et puis il faut tala qualité nini yo osala yango mpona oévalue motu. Étant que Congolais, oui. Nga aza Congolais. Civil, ah, ok. Bon, so mpe obi na cadre ya société civile, eza encore vaste. So obi na cadre na biso bamusulman, na cadre na biso ya communauté islamique ya République démocratique du Congo, ah, wana sikoyo olobi bien, ocontextualiser. Wana oprécise ngo bike no na domaine na bino ya religion na bino, évaluation nini okosala pa président. Ok, soki na bino azonga na contexte na biso ya communauté islamique eke na évaluer action ya président sur communauté islamique, là maintenant ozopesa nga maloba na koloba, na koyeba koloba. Yango nangi naloba. Président ya République aye, akuti biso oza na crise monene, crise ya grave oyo ezocontinue ti lelo. Dans un premier temps, il y avait conseiller président nde aparticipaki, alingaki accompagner biso jusqu'à ce qu'il affaire signer biso protocole d'accord, tobengi yango protocole d'accord ya CNS, oyo erassemblaki bato tu bazonga, babanda kosala ensemble. Mais en même temps, protocole d'accord wana eviolaki loi, eviolaki vraiment loi, enervaki badisposition ya loi, même baloi oyo eza korégir, eza koorganiser baASBL na mboka, jusqu'à ce que bato parti moko barekizaki protocole d'accord wana. Makambo esuki wana. Président ya République, na cadre na biso ya contexte na biso ya confession religieux ya islam, asalaki effort akutanisa biso na baconseil oyo bazali chargé ya religion. Bazwaki eloko wana à bras le corps, parce que balongolaki wana domaine ya sécurité, bazongisi wana na domaine ya religion. C'est déjà une avancée par rapport na biso communauté islamique, parce que ezalaki matière moko purement religieuse, non sécuritaire. Wana eza déjà avancé. Deuxièmement, ntango baconseiller ne bazwi yango, ils nous ont accompagnés, ils nous ont accompagnés par rapport ya domaine ya religion. Ntango baaccompagnaki biso jusqu'à ce que tosalaki ensemble esalamaki na contexte ya nini, ya communauté na biso. Mais baensemble esalami ebele, jusqu'à tel point que baensemble ekoma mibale oyo esalamaki, jusqu'à tel point que au jour de jour tozoloba bareprésentant bazali misato. Oyo soki na bi bareprésentant baza misato, cela ne veut pas dire que tous les trois là ont la même qualité. Non, j'ai dit ceux qui prétendent avoir la qualité de représentant légal ya communauté islamique, ils sont trois. Mais c'est là où le bât blesse, c'est où na éviter na makambo oyo toleki na époque ya président honoraire. Là où le bât blesse, c'est que le président de la République est là, mais jusqu'à présent aza kokoma à mesure te ya korétablir l'égalité epa baayant droit ya baoyo baza censé bagérer communauté islamique. Évidemment, président de la République a fait un pas, un grand pas par rapport à reconnaître l'égalité wana, même si c'est pas à 100%. Président de la République, ntango kaka bamakambo ya COVID ebandi, anomaki moto oyo abimaki na assemblée oyo ke ezalaki légalement convoqué. Ezali Cheikh Abdallah Mangala Lwaba. Ye nde azalaki na ordonnance ya président ya République. Et biso ba activité nyonso eza koleka ya oyo ezali officiel, okomona kaka ezali représentant na nde moto alekaka na ba activité eza officielle. Ce n'est pas soki nalobi ke aza koarrive te koremettre légalité mpa na biso, ezali na contexte ya ke siège na biso ya communauté islamique eza occupé jusqu'à présent. Siège oyo ya communauté islamique oyo ezali lokola eza attribut ya pouvoir na biso. Banani? Eza occupé epai ya bato bazobundisa communauté islamique, bato bazobaki baza na qualité ya kozala baresponsable ya communauté aussi longtemps que baza même pas bamembre ya communauté islamique. Ils n'ont même pas qualité parce qu'ils ne sont pas membres effectifs. Na loi oyo eza korégir, baASBL ne peuvent agir au nom ya association que bamembre effectif. Or ils n'ont aucune qualité, mais baza kooccuper siège de communauté islamique. C'est là où je dis que président ya République jusqu'à ekomi lelo nde toza lelo boye, mboka ekomi ya mboka baintouchable, eza ya sote. Donc yo ozosepela na mboka nde etambola lelo? Par rapport ya mibeko, mais malgré mibeko yango, nakoloba ke nano ekomi epa na biso te. Omoni communauté islamique, nalingi mibeko wana efrappe mpe ndenge ezofrappe libanda. C'est en ce moment là que nalobaka non, en tout cas état de droit mpenza ekomi partout, parce que biso c'est une occupation illégale, ni plus ni moins. Na Lingwala wana. Na Huilerie, Lingwala na coin, une occupation illégale. Oza na qualité, oza représentant légal te, occupe bureau ya bato, ovanda wana, okoma kobeta tolobi yo mokonzi. Oza ta na document moko te eza koreconnaître lokola imam représentant légal ya bamusulman, mais ovandi na bureau ya mokonzi ya bamusulman et que état de droit.